Salanga elembo maeso nanga nakoma elembo maeso nanga le roi de la cola komisaka elembo na kata wengi musika meso melele Les boss de Mac IVP, les boss de Mac IVP, artiste Philippe Andou. Mbote bandeko balandi nyonso ya Canal Impact Kine balobi ya Canal Impact Kine mbote bandeko balandi bino ba bolandaka biso de partout vraiment bambote siki ezwami yo nzubi le fumwa pour tout mon vieux mikiliste ya libumu pla IVP de marque merci ko la première dame de Lozonde ya Gobe Gobelisha pourquoi pas à toi Santos Kinkaki mon vieux coup de chapeau ici kozali Nisha Lubamba la patronne ONG Bilaka et autrement appelé Maya Pio Jina Mokwaya ya Kati balobi soki yo te fakala lelo toza awa na kati ya studio ndia itoeba eloko nini ezo passer entre Fabrigaz na musicien na biso 3 jours pour mokili elobi ebele 3 jours à Longwe na Villa Nova kati ya studio ndia tozo découvrir awa biso na bino elongo tokoti kuna ngai na bino na kati ya studio ndia Mbote sike zwamio na lobaki kala kande toyokanaki les millionnaires Cédric Konde ya mama Canel balobi kwanga tikela bateke mama Canel tikela ye les millionnaires Cédric Konde vraiment les TV toyeba qu'est-ce qui se passe tozokota awa ngana bino tina kati ya studio ndiai Les boss de Mac IVP, les boss de Mac IVP, artiste Philippe Andou. Ouais, tous les gars. Équation. Oh, c'est vrai. Le musique à Lola. On chante. Salanga elembo maeso nanga nakoma elembo maeso nanga le roi de la cola komisaka elembo na kata wengi musika meso melele isanga elembo na Villa Nova maestro. Salanga elembo maeso nanga nakoma elembo maeso nanga maestro bimisi banebele na miziki na tamuke maestro lelo tozosala verita miziki ya mboka na biso botika na yembela mopapa Salanga elembo maeso nanga nakoma elembo maeso nanga Usia Yoka mituka mabamba tikala mitoka yembela nzambe ondasko na lolo Zote zosenga eli yangai zote zosenga mituka mabango yango etamula malamu zote nanga zote esengeli malamu ondeskonga lola toke ale kuchaka zoto na yo mema à la maison ale zoto nanga Anthony songi saba mona place bayekola kobeta baambeta bien toke chéri mona melete de boko mef mama ya bane de boko mef nini mama metele sondewo Kino yo kende oyo miziki Lola
musique partout dans le monde, beaucoup de chance, beaucoup prêter sur main forte. Si quand sur Bozali, tout est carapon pour ça la fierté la musique et amour canabiso, tout ça bana tout pas mal sur Fabo. Et si quand sur Boza, bah villageois, bah villageoise, vous voyez combien de fois maestro à sali biso paye photo tout servir musique autre. Oui, 3 jours normalement, vraiment tout le monde en plein studio, donc musique. Pour on a bini na ngai, na rotala boesco, mais quand on peut expliquer l'internet bo Hollanda yo, ozaka kapa maestro, to longwe na yo ndi bo misana ka kolongwa na bini. Non, Villanova balongwa, te Villanova eza état d'esprit. Villanova eza état d'esprit. Eza village. Eza rola ouenge musique à maison mère, eza rola BCBG, eza rola ba grand orchestre ya mboka na biso. Mais balongwa rapport tout le monde ba vibrato balongwa. Ya za na Villanova te. Oh bo zara. Yazara na light ton Villanova salami yazara ité Villanova mutalongwa ate na Villanova za état d'esprit. Mais lelo so wanga ni braton na kama ponga pe na bi banzembo beta wana na katika ya Villanova. Non, un grand frère na lobi bien ki azaki na Villanova. Et na lingaki trop na respecta pe ba bolo na e. Et bolongwa raté pourquoi bino bana ngokaka ya Villanova boza toujours kaka wana soki osali moi circe na yo oki na moi kweno mo boki sala mo loro no mo potozo mona mona bango ndeti ba Patrick Beka Malongwe asoko pas zali mais asali mo loro ne mona ba weeklo na ba coulisse mo bobo sala ba biloro na bino pourquoi album ebimaki mingi toza concentré à biso toza na et pour tout servir bah mourir à la bonne musique toujours bête musique kaka pour sa musique à bien na été pour na koloba makambo ngana mingi pour sa msala mais assurer no internautes que yo vraiment la Villanova ozali malgré ça la ozobeta musique pour le bozobeta ka musique mais assurer internautes que yo na kati ya Villanova olongwete ozali ngana villageois naza né grandi construit pièce par pièce c'est pas maestro donc ça juste pour nous servir musique autrement comprendre ils ont été na longa pour nous n'importe quoi tout ça ils ont on a tinati musique succès ça t'es qu'il faut au manquer de respect tout ça yangote au dépôt bana poto de partout bayebi ke ba ben ngana zu ba appel que non la chimergie moi si nzambe 3 jours à garçon moi c'est respectaka za musicien moi c'est respectaka ya finga raté donc voilà mais qu'un peu expliquer ba bazolando siko donc kasi mauzoe la zana biso en direct na ba IVP de marque futukile o mais qu'un peu expliquer bango point na bango ezaka ba yeba 3 jours à Longwe ou pas nazo continuer ko ba Villanova ba Longwe té sauf que moi na so okoli ezara eno fo obima na ndaka ba parents okende koluka vina yo ailleurs ya mokordo Philippe Nzubombe na vraiment loko po bango bazala kaka bongo po alobi ke Villanova balongwa te mokordo gardelenga balongwa te pourquoi Villanova ça état d'esprit jamais muta wengi alongwa koma mutu moko boya orchestre mususte muta quartier la tatika la quartier la ta ya maison mère ya wengi musique atika la toujours na wengi ya changer papa te pour moi sommes à construire pièce par pièce le lopo ebanga grâce à maestro oui 3 jours mais qu'un peu ko ebisa biso na internet bazolanda yo en direct bana poto banzubi les fumants poto ba merci ko la première dame de Lausanne bazana biso en direct o mais qu'un peu ko ebisa biso banani vraiment ba bangisa rayo na génération o tant ozo beta vraiment musique no na studio ndia yo ebiki ngama o ma so ba telinga na yete yo betanga moi si nzambe pas là pour ça ngazi pour na ko sala ba boulot na ngai ba boulot na limité lelo na sa musala na été pour na loba kingani non tout ça la musala tout tika makamona nazo promettre ba mourir à la bonne musique à bien musique à bien on danse comme na lola to loba bien on danse comme na lola to servir musique à bien merci na ba frère na ngai nyoso o bazo conduire ngai po bango sko lelo ni bango conduire nga ba salaboy tout ça mais on danse comme la lola wana nga vraiment ebinisi ngai oyebisa biso asire biso lelo kepo ebele ba koma na bango bongo to ya ebele na moni plus de 15 chroniqueuses batanda mi asire yoza mutabatu to boy lobi ko koma ke to bengo boy alors 3 jours nga fallait na yo zo mo lo mo boy te na tante po koma pe bongo bon soki binoté mais ba musicien ba ozarate soki ba musicien te bino pe bossa msango bien te tout ça biso nyonso photos à la bien pour musique etambola bien chronique etambola bien faut tous à la souder coller pour marombo ke
et non promettre ka ba mourir la musique bien toujours ba danse comme Lola. Oui, merci Odiliana Kimbeni, moi si moko ya soin makasi. Toza vraiment en direct bino moka bozo mona ba musicien to koti na kati ya studio ndia il veut dire musique ezobina ma awa. Lokola na Lola nouveau ndia docteur zo bina lokola na Lola. Mais quand peu ko yebisa biso au bandaki déjà ba répétition na yo zo répéter aux ba musicien na yo zo kamba déjà to ndeni. Non ngana na ba musicien te. Na juste na ba frère na ngai l'équation. Nana ba frère na ngai lokwa ba Kervi basse ba poussière solo ba Anthony na tempo donc ba baza pena bazo aider biso poto tout ça musique bien ah ngai loko ngana on ndima ote 3 jours lo ba na vérité ba frère na yo poto boy lobe koma ke yo ba musicien na nga orchestre na nga biso musique ata le lobby eza orchestre na yo mais ba to na nyonso to saraka na bango musique ngai na orchestre te ngai juste eza to sala kaka musique na ba frère na yo obozo sala kaka musique wana loba vraiment pour dorcas ma ozoe les siwa zolanda yo bozo répéter wapi to bovandaka na ndenga bandaku bobenga na so likambo biso to répétera pour tout ça projet ou tout ça siko après projet on demande sur ya sima donc to travailler non s'il te plaît ah wana comme okimanga to ndeni on a travaillé non tara na studio tempé compter oui voilà bino mo kaka bomoni oh la chimergie moi si nzamba lobaka mingi tenga na lobaka kaka o nga nazomona dorcas mauzole na lobaki to kosala kaka bambote siki ezwami yo IVP de marque nzubile fuma pour tout mon vieux ya kati mikilista libumu pla po ya to eli la costa rolata veste kutu koloba te talaka kaka yo nisha lubamba la patrona ya kati mai ya pio soki yo te menga sina kufa kala check toza awa en tout cas bozala toujours branché scotché toza tambousa toujours micro na biso to yeba qu'est-ce qui se passe awa na kati ya studio ndiai nanu to silicité on est là oui équation to yebi yo vraiment équation de tibiso to yebi yo babiso misuso to yebi yo ozaki pa robino mais si bitima to yeko mona sous équation et pas 3 jours mais qu'un peu ko expliquer biso bo kimi ka ba leader na bino bosala wonye na bino moko to ndeni ouais normalement na ndenge mai malonga to kimite mais to lingi to sa sur le logo na biso na ndenga palais pour to beti pe na ba orchestre ngo ebele yo yebi totali siko ke photo ça le logo mo ya biso mo ya ndako elo nisko epusaki bino bolongwa na ba bisika bozala ki boya bosala ya bino mo ba leader bazo solisa bino te to ndenge ni boko solisa c'est trop du ndeti nga côté na zaka na yemba le souste donc on est comment na orchestre mo boye ou ba to bina kaka siko nga na za chanteur fo na yemba orchestre bobinaka ba to bina ka teza orchestre mo ya ba danseurs oh tikabo mais c'est ça nga siko na za chanteur mais c'est les chanteurs nga nebi robino mundibo beta musique zo ba ke orchestre robina na ndeni depuis to beta ba mapendo ba kamikaze nga équation na zala vous comprenez et endroit ya orchestre wana équation mokitani c'est moi donc depuis to yemba banze mo wana ba masana nga ba mobe molondo ba longwa to longwa makambanze mbo ko seko ko confirmer biso ay pas 3 jours bozo beta nde kaka musique tande musique blague ikututi po batu ba comprendre maki no to beta nde musique donc c'est ça quoi to sala vraiment musique donc dombila ebi makambo yo bakaro joko ba makambo yo oui merci bino mo bomoni toza vraiment a na kati ya studio ndia ikala nde na lobaki to ko sala kaka ndenge to yokanaki to suka qui branché scotché toujours na canal Impact Kina bongo esika wa bino moko ngai zel de la chimergie 3 jours ndenge ya lobby ya ba musicien na ye o yazo benga ba frère na ye bazobeta ka musique ndenge bango moko ba s'exprimer boni te bozala toujours branché à s'abonner massivement sur canal Impact Kina esika wa pi bokozwa ba image ba émission ya kitoko ba news o ebombama na émission na bino ton de la chimergie kaka toujours sur canal Impact ranga pona zala bambote na ngai na nzubile fumwa putu mon vie mikiliste ya libumu pla makasi ye mikolo nazo bakisela ye lidusu ya munduki yende makambu nzubile fumwa putu na yo lisusu merci ko la première dame de Lozonde bambote na Christian Pera na bosani yote Christian Pera ya divine la duchesse mariage na kate ya bateau epesi panique veut dire bana ya poto de partout ba bengi la chimergie. Qu'est-ce qui se passe? Na kati Suisse mariage na kati ya bateau vraiment Christian Pera bambote siki ezwami yo bon continuez toujours à s'abonner massivement sur canal Impact Kina et si ka wapi boko na zel de la chimergie na ba émission na ye oyo esepelisa rabino tokutani bongo à la prochaine Inch'Allah.
les boss de Mac IVP, les boss de Mac IVP. Artiste Philippe Andrew.